Bisa diam sih berarti. YouTube boy mes vidéos. C'est pas vrai. Non.
aux gens qui sont minorités. Bon, mes vidéos. Je veux juste éclaircir par si on a. Place à zone qui est forcée à l'obité qui est violée. Voilà. Si quoi aussi, on a sa version, on a qui est l'obé qui n'a pas violé qui est. Vous serez là, il n'a pas. Mama, na nasola na mtu mokote, me na kotaba kombo oyo ya mtu nasola na ye, ayebi ispa oro très très bien, eza tata oyo. Ye ayebi likambo oyo, from the beginning, na ti, when the situation it happened. Milano, bobe nilanga fi wana, oh wana, ko oa nani, fi wana, oa lubaki ke, oa zopanda esa mokote. Tatapo yaka! Tatapo, bazo kotanga kombo note. Tatapo, na le wow. Multi star 2000 personnes. Moi mes vidéos. Na solo na été, na été soki moko, bon, bato exactement bat mi sa bute bari wa ki histoire holte. Exactly, basically they had an agreement na bato moko na kota bato kombo te. Baeta ki histoire holte très bien. Baeta ki salaki, yango to soa ki desi to bi makambo e koko tibu kipe as a secret, e koza secret. Mais mutu moko nde azala ki aloba ki te makambo e za made nga na koka I'm not going to keep quiet about it. Oyoki. Tena nenge video e ye ko bima. Oyoki. Tango ba, ba, na nga ina tango kombo. Tango tata wana ayate na video shooting. I was stressed, na zai kole la, I was non-stop. Na moni nenge na uti mosika, na uti Australia. Natiki bana, natiki moma langa, natiki mosala, na ye kona desmen, apre komi 1 month plus. En plus, au foot, tu as dit que tu es un bon à featuring. Oui, tu peux. Allez, au bon, allez au temps, allez au nzoto, et c'est aussi au stress. Et puis, allez à quitter la tournage à vidéo. Moni. Allez, I was not going to keep quiet about it and just sit there and cry and go back home. Na zenga ki, Moussali and Sande, a banda na wapi na l'université. Na ikisi makambo nyoso tu ndenge ezalaki na ndenge likambo ekomelinga na ndenge ayaki te na tournage nyoso tu ayebisi nga mama zawadi likambo oyo eza tres compliqué soki likambo ekomeli yo plapardo tindelanga video I'll keep it safe for you soki likambo mabe ekomeli yo ata mutu moko akoya akolobaki enga na yebaki nyoso tu. Vérité, exacti, boy, ça va bien, ça tourne à boy. Yangoana, ma stupidityness, vous sautez à la naoui nandini. Natinde la kie, assez yango, trois fois, à vous c'est mal na la vidéo, na boya kina. Ici, mais confiance na testa na taki na mutuana, le attention qui a décevoir na le lot, dans des problèmes, mais natinde la kie vidéo, nandin qui a bien fait, naïbite à vous protéger, si vous protégez de vidéo, un jour est binaté. Oyoki, tena ba video na swaki yango te o enjo ebimate na lapi likolo bana nga na kufa lelo soki na lali na labuka. Me na video moko boye apparemment afilmaki yo bozaki na voiture ntango abanda ekotuna yo otindaki video ye pa moto yo olobaki na ye non natindaki video me alobaki bui na I story my life pourquoi because I wasn't feeling I did not feel safe. Boyebi ba kuvwa ba kubaza ba tato baza na una kishasa. Eh, boyebi na banga ki na nga nabi, eh ba posa la nga mabe, ifo na wanga na roba na zala video te, na zwa ki eloko moko te. So, until we are go home, so I can be safe. Oyoki. Ya uwa na isa ki e pe, na zala ba na video te, ba kuyo ka nisa, bo me la nga di bala nyoso tu na isa ki e pe. So, ki tayo ba zolo ba ki a eba te nga na zala te. Na wakuta na makambo yote. Na kusamba te me, na zolo baka verite, na me makambo zalaki. Tamwa ya ite, na nani, na tournage video, na jeti wana. Nde, na butu, na zalaki ite, na zayako lela, na zomo, na denye dog, na bade pans, tam, na vyo, kwa banda, na zalaki, enjou kute na vyo. E zalaki koleka, enjou, nyos wana, to talk to someone. Na ndenge nakendaki na naisaki na musali ya nzambe na lisolo wana ezalaki na ndenge ya ko express my feeling ezalaki na ndenge to confess my sins oyoki ya donc yo si je comprends bien osali ekobo
Allez, ok, Koluka pasteur, omi confié au tout béli que pasteur, nana sa yo ko bona mosa ya nzambe, ke abonde la po na yo, ale pasteur a seng yo suko la kise ma preuve ya video o yo filmaki. Ale yo tindeli pasteur. Donc, o nimo lo bake pasteur nde moutou, abini si ma video ane sota mola. Wana nde, nazo yi sa yo, ya ya, nga wana na ite po, ba piya tata wana basara ki na ba video, video wana ba jamwa ki kuma tata wana mo sa ya zambe wana wana mission pour que okwe ça moussa ya nzambe
Maman wana boye baninae, maman wana pa bimisa ba allégation, a bimisa maloba wana lobi. C'était dû à quoi, Isaïe qui pour nani? Maman wana as a best friend. Pire kanama ya prophet wana. Azapi baye ba wana best friend. Na lobi best friend. Pire camarade. Donc loko la sœur na naya. Ah frère na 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 sœur. Baza ba camarade. Oui. Alors ngana yoka ki voice wana tangu na koma ki a wana zaki ya kuna na ye. Tata kona ise soki botinde linga nani voice notre wana ya mama wana kona lingi na iba isa nani nako loba makambo oye isana maki na kishasa oyoki na ebisi bango bongo apre batinde la tinga lini voice mail ya mwasi wana na yoki maloba nyo sutu alobaki oyoki ya pe tata wana ye mboko na voiture aye isa kinga na kanisi ke boyo ati aye isi ke babenga kie baby singa baby siye soki gini inyo swana tu donc aye isa nga ye moko na mnoko na ye na kufa soki na zoro luba nukuta alobi mama zawati baye na batine langa voice note ya mama boye azoro baboye bodo na kapo nyo sotu oye eleki aloba ki ambo na voice note awa nana yeto kutana oyoki mama awa batine la ye aye baki makamu wana nyo sotu awa nana yeto kutana soki zara ki la pourquoi he went ahead kulanda nga azala asala Donko lotu na soki deja yebaki soka yoka ki yebaki yebaki ozama na mabe kukwa kontinye ki kosa yebaki na boya te na za mobulu na za kwekwekwe nyoso wana isaki ake ba isaki ye me he did not mind alaki kaka atravaye nanga wana edekaja ekipa ki ete yebu mwa zo isanga abe mama omoni nga Daise kinga bikambo oyo afanga na yuto kutana. Ngana za kipre, puna kusala featuring oyo, I was excited. Nyo soya kwa zure disanga, na ndege ya, you know, like, he's, I don't even know how to say it, you see? So he told me, mama, you know, they told me all this story before I even met you. Dok, aye ba kini ni azai kusala. Soki vrema, ndenge ye aye sa kinga, as batile la ye vidnani voice wana, before ngana eto kutana. Donc, he took advantage of that situation, et parce qu'il y a courage, yako, satana nama, to la ronde, ndenye, that's the way it looks like. So, ki pa yisa ki avant, ngana eto kutana. Donc, a mona, donc, a partir ya solo wana yo kaki, alors ki, ok, so, si yo, adam mokulu, ok, nako satana na ye, après, esili nango. Omoni. Pardon, question moussousou, Baton souba loba, nanta maka kongote mena lingo kwa e o komprende nenga mkolo. Balobi ke zana pasteur moko. O yona papa malalese ba na rando mikolo. Boye zimbili. Boye zimbili. Bazana mwa incompréhension. Baton souba loba ke zaye ye moutu atinda ki yo o kweisa. Papa wana po filme ye ebi malibanda. Okolo bani na parti wana. Mazo bango tango wakuma. Mama wana nyo seza lukuta. Seza lukuta. Wana ebi tata fwe wana te. Na wakuta na ete na solo na ete. Eh? Buzan na konta na ete. Na te. Wana nyo seza lukuta. Buzan na konta. Ya wana pe na ye awa. Po batu. Oye bazo mutu. Oye alobaki ke ima alobaki. Tata wana soki you know what's rape again in French? Viol. Mutu oyo atiaki title wana out there alobi ke nga zawadi alobaki ke tata wana aviolenga abame milango be preve ya kulobaki nga zawadi alobaki ke tata wana baruta otu na mako kwa fi yango eza fi moko boye mzambi na oyu kula ete we are osaki nga osana mwana nega swa mina alobaki teki aviola nga po na kuloba ya sula wa asosaki nga te na kota na watiz na yeta mwa yati kwa nga we buzoba na nga na nimaki na telefono kamba ayetani ya aziwa kwa nga we buzoba na nga na nimaki na koti na watiz toke na zaki d'accord ki toke we I'm taking responsibility of my own action. Yeah. Me oye bazolo baki adeta kinga wane za lokuta. Adeta mate. Donc en gros, y a pas eu viol.
He was being very nice. Oh, maman, mon histoire, il a quitté pour des tuyaux de tournage, il a battu un arbre, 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 so he wanted to basically to get it to be on his side. So that way, so he's not better disloyal. I want you that because he's, let me say, he's. He will be like, you look really good, like innocent, yeah, to me. So he wanted to protect him. Oui. Yawa, aya nandaku, aya kitawa kimaki ya Joanna. Akimaki po, aya bisanga nini na koloba na telephone. So I can protect, na protege ye na telephone. Tango mama wana na ekite mama ya wapi akopenga. Oye, yalubi pardon mama. O loba buwe buwe. Na ebi sa tatata po, na ebi sa ye. Because
avec lui par histoire déjà dingue par copie on a dingue par coloba and how they manipulate the whole story and the whole this situation na dingue par coloba solo ba musu ba zoki na ala solo ba kinga na ba roto kinga na mata zambi wani nga na kinga na na tangi bombo sorry nga na kinga na show wana na ba fi mo na be na ibi ba kote they are claiming to know me they are claiming to be my friend nga na ibi ba kote to kuta na na ba ngo eba tata wana. Après Bobenga, j'ai comme mon numéro dans la Bobenga. Tabato Baye Retard et ça, Zawadi, la jeune fille. D'abord, je dois préciser avant la 25 ans. 25 ans seulement. Azana 25 ans. Baby que Berer a ma jeunesse et Zalaka. C'est vrai, Azan marié. Peña Azan Colonel. Peña 28 ans. Mike, elle est née dans la nuit. Elle est 17 ans. Oui, 7 ans. Il y a pas de Azan à 24. Et la pota qui est fille pour Nazaré qui n'a pas qui. Nana, I had a calling, ma musique. Money. Nana, n'a pas quitté. N'a pas osé la tête. Dans la rose, I turned 25. Dès la balle à vous pour la tête. N'a pas la très busy. N'a pas qu'un boulot à la musique. Before I turn 25. So that way, when I am busy with life, I won't have time to start having babies. Baga papa moko ba nanu nyoso? Ba nanu nyoso, makila moko, tata moko. Yeah, okay. Yeah, lengi na bande ki ko expliquer. Azam a Bali avant, mais Azam mona. Personnellement, à vie,